Voilà, Dieu va nous assister. Anto ultimo sika, yeah yeah yeah. Do ultimo sika, do ultimo sika, yeah yeah yeah. Do ultimo sika. Ezala kilo kola ndoto, na moni lobo kwanzambe. Do ultimo Ezala kilo kola ndoto, to moni lobo kwanzambe. Jiseme, ezala kilo kola ndoto, to moni lobo kwanzambe. Ah, ezala kilo kola ndoto, to moni lobo kwanzambe. Mafana ngai ezala kilo kola ndoto. Hallelujah. Moni lobo kwanzambe. Simeon makutu ezala kilo kola ndoto. To moni lobo kwanzambe. Yesu alwe. Ezala kilo kola ndoto. To moni lobo kwanzambe. Shida bunu. Qui sera contre nous, nana banga ninye. Si de pour nous, qui sera contre nous, si me onko banga teo. Si de pour nous, qui sera contre nous, ma fako banga teo. Zamba salokun. Si de pour nous. Qui sera contre nous kanako banga teo. Amen. Ainsi de pour nous. Qui sera contre nous nana lenga nini. Tomba lisusu. Tomba la lisusu. Yesu, tomba la lisusu. Zamba lole. Yesu, tombo la jiseme, zamba lole. Tombo la Yesu, tombo la jiseme, zamba lole. Tombo la Yaya, tombo la jiseme, zamba make. Banza sangwa jiseme, banza sangwa jiseme, banza sangwa jiseme. Banza sangwa jiseme, banza sangwa jiseme, banza sangwa jiseme. Tombo la lisu. Banza sangwa jiseme, banza sangwa jiseme, banza sangwa jiseme. Tombo la Losamba motema nangai, losamba motema, banza mwa jiseme. Oh. Yesu losamba motema nangai, losamba motema, banza sangwa jiseme. Ya Yesu, tala losamba motema nangai, losamba motema, banza sangwa jiseme. Zamba make, tala losamba motema nangai. Nous sommes en mode. Je suis inspiré.
les leurs commandes s'agissent, les leurs commandes s'agissent. Zamba Rosa a déjà dit son bâton. Zamba Zolo. Zamba Zala Vomana. Zamba Zala Nabalani. Zamba Zala Papa Alex Kabea. Zamba Zala Vomana. Et c'est fini. Voici mon flash à ma couleur. Trois années promoteur principal. Il y a JSM TV, j'ai le concepteur du match international. Zambaza la bomana papa chedeon tumba bisikaza ya aseo. Zambaza la bomana papa skana mbuku bisikaza ni. Zambaza la na ajibon, lesen ingenieur qui nous reste. Jiseme oke ne bosso na ba. Si ma ba, nzemo na bino, si ma ba inspiration na bino obo o sala. Zemba o sala po, neke de gara li bosso. 0 89 65 926. Yo la na minute, yo manager na e, mama osaka deja na musu.